mais aïe bakia le col à moi na libebi tant que je finis déjà mutu azali da moko ya mwasi ya mokonzi azo konza mokonzi ya mboka aïe bakia sort na ye à se préparer déjà ya ko répondre na carte de justice parce que ezegi soki mutu ana porter plainte pour ça ni bokanga yo parce que au finele na cause nini mais na ye tellement za mwana libebi mutu déjà fini tata na ye pe abima na tata na ye siko tata o yanga ya respecter na sens abima na tata na ye abimana tata na ye siko tata o yanga ko respecter la nini Denise aza muninga na été maman Denise atata niveau mona maman abotiete atata niveau moko na tata na été oso comprendre dans so talimer wana donc yo moko otali rara boye ozo kana ba char de poulet bimo na nzoto donc mère moko humble et timide on va ko loba na c'est ça akoli non na azana bien éduqué pas na bango ninga botami bien éduqué azu mobali oyo akoli na vie ya famille ya éducation atangi est-ce ko bana na esangani suna bonzambe na lo omoni soki raté éducation na ndako etika la ranisika mibale wapi église na classe biloko misatu wana soki raté na ndako chance amukie ezaka chance ebele ponga cha nzambe liboso chance ebele za repa nzambe epa nzambe soki raté éducation moni liloba nzambe ko rééduquer yo okozonga mutu parce que wana nzambe walinga ordre mais na soki raté l'église o raté sous la classe pona yo libungu tulu papa nazo yebisa yo papa na ngai libungu tulu maman na so comprendre to azo sala Christelle azali ko na benga Christelle te po amona libebi comme mona ezali mwana libebi ba bon omoni esa kinga bien te omoni mwana libebi so déjà da mwana libebi on sara mwana libebi naza mwana libebi mwana ngoika sange mwana libebi afingi dora mwana déjà finga tata na ye et bongo tato yanga rotosa autosa été donc mwana libebi déjà za da mwana libebi soki déjà za da libebi fait na yo okobanda kolakisa yango. Voilà, très chers amis fidèles internautes, toujours continuer toujours à analyser Mirine Bozomo na bisona bandego. Tomira toujours pour ça analyse. Je pense que bon moi déplacement salami tout le cas tout le monde a quatre kuna poto ka to maman côté pour la visibilité. Je pense que John Kamande azola que Billy to bimi vraiment boulevard pour qu'on soit toujours ba information qu'on peut savoir toujours ba actualité. Mon amboka mbote. Ah moté papa journaliste. Je pense que oza muto ya rappel na 10e trop ya oza ba information oza combattant. Non si on va pour ça na moi singa miko na biso. Je pense que au sujet d'actualité oza mikolo yo Sanji ba bengani yete me ba bimisine biloko na ndako bato andako fana mo réaction ne ozani par rapport non ya état de droit de bani musana bon par rapport na ngai na mona ngo eza gravité parce que tout ça na mboka oyo depuis to sali 18 ans to mona maramba boité à travers ya fati ne logique e bani kozonga eloko leloko bani kozonga na aliment na yango soki justice asali musala talike a contrôler mikanda monique mikanda oyo eza yote kolo lupango azala réclamer justice sur ça musala justice sur ça musala ba ozongisa lupango na kolo lupango na ye oyo asombaki lupango na ye parce que na moment oyo toza oyo ya moment te non ngai naza lupango na ngai yo ye obotolinga yango o gérer parce que yo babengi yo nani non fallait justice c'est ça musala nango même si nzambe waza likolo nzambe za nzambe ya justice soki otosi justice ya nzambe te suka na ozala wapi ozala na enfer normalement justice yo sala musala nango ni justice ezana po ekanga ba malfaiteur ekanga ba bomi ekanga batu nyonso bazotambola contre ya mibeko bato bazotambola contre mibeko mais tomoni après avoir commissaire biloko ngo kasa jinanda kuna ye mwana na ya mwasi Christelle oteyi pas député provincial ateni ba popo moko ya mabe contre madame la présidente maman Denise Nyakeru. Comment madame Nyankero côté liwana na nini po jusqu'à présent nous débatté comment on est côté non étant qui dans vidéo on a sali afingi madame Mokonza Mboka lobi ke yepe akoma Mokonza Mboka madame Denise awo l'accès le temps qui ba popo bongo et ça qui on dit bon omoni et ça qui nga bien té omoni mwana libebi so déjà da mwana libebi on sara mwana libebi naza mwana libebi mwana ngoika sange mwana libebi afingi dora mwana déjà finga tata na ye et bongo tato yanga autosa été donc mwana libebi déjà za da mwana libebi soki déjà za da libebi fait na yo okobanda kolakisa yango etalisi déjà afinga tata na ye etalisi afinga mama na ye etalisi afinga déjà za na malédiction donc muto déjà dans malédiction et pas na ya za foutis ça da un esprit d'envoûtement pour nga na kolibo na tikala jamais
kofinga mama mutu mususu parce que mama nyoso ata boti otoza mama papa nyoso ata boti otoza papa maintenant moi na libebi tellement eza dia nature na eza semence na ye esengeli asala yango mais ayebaki lokola za mwana libebi tango de jo fini déjà mutu azali da moko ya mwasi ya mokonzi azo konza mokonzi ya mboka ayebaki sort na ye a se préparer déjà ya ko répondre na kata justice parce que justice na biso permettre te okoki ko finga obi mo ata ko finga mutu imbécile les injures ce qui mutu ana porter plainte pour ça ni bokanga yo parce que au fingele na cause nini mais na ye tellement za mwana libebi mutu déjà fini tata na epé abima na tata na ye siko tata o yanga ya respecter na sens abima na tata na ye abima na tata na ye siko tata o yanga ya ko respecter na ndenge ni ako respecter te asa mwana libebi esengeli ko comprendre parce que mwana waza bien éduqué azana respect pas na papa na pe na papa batu muso libanda mais mutu aza de mal éduqué beba est-ce que tata na nga auto ça été maman Denise aza muninga na été maman Denise aza ta niveau mo na maman aboti été atata niveau mo na tata na été oso comprendre dans ce talimer wana donc yo moko otali rara boye ozoko na ba char de poulet bi mona nzoto donc mère moko humble et timide wana ko loba na c'est ça akoli non na azana bien éduqué pas na bango ninga botami bien éduqué azu mobali oyo akoli na vie ya famille ya éducation atangi est-ce ko bana na esangani suna bonzambe na lobelo moko boya omoni ce que raté éducation na ndako etika la kanisi kami balé wapi église na classe biloko misatu wana soki oraté na ndako chance amukie ezaka chance ebele ponga tchala nzambe liboso chance ebele ezaka epa nzambe soki oraté éducation moni liloba nzambe ko rééduquer yo okozonga mutu parce que wana nzambe walingaka ordre mais na soki oraté l'église oraté sous la classe pona yo libungu tulu papa nazo yebisa yo papa na ngai libungu tulu maman na so comprendre te azo sala Christelle azali ko na benga Christelle te po amona libebi comme mona ezali mwana libebi ba diaspora à partir lelo bo benga esuso bongo te comme mona mwana libebi comme mona na PC ya mwana attaque combattant de l'IDPS azo PC comme mwana lobi ke tant président okende kuna o esa base neza na Kasai ba mba président te oyoki yango nani na lobi ngwana mais la fille lobi yango mais tikala seka papa omoni mutu abotamaka ne eloko déjà nzambe soko botami ne eloko moko boye partout okende bando ya mao dans la bienvenue maintenant soki na environnement na oyo ozali oza deya na batémoignage ya mabe papa soki deya bata mokili babaye bongo nzambe likolo ngai nakolancer défi nakolancer défi nakosengaka badiaspora batindelinga biye ye mpe akiti na Kasai napela kiti na Kasai teke combattant de l'IDPS tosali na ye ba meeting depuis l'aéroport total ngane na sala plein yo sa bien plein koleka papa na voter na cadre na IDPS te nga ba voter nga kuna te mais to na lancer défi bataka acha mongo na jia nga pe ba diaspora bazolanda ngai bacha lang na bango nje comme ça tokoyeba siko nani yenanga ngai na luka ya pamba comme un simple combattant cadre coup tout est simple combattant siko ngana na ya mabiso kuna bongo siko lobi ke chef de l'état papa Jama Kabunda pamba tango akendaki président ai omona makambo esama na Mbushimai omona nde bayambai na Mbushimai bayambie na kananga bayambie na Chikap siko bon soki fatina benga ke leader te donc na benga ke mutu moko boye leader de leader siko ye moko siko soki les sommets o mutu o bibelobi toute autorité vient de dire on nzamba pese bokonzi wana siko papa ye moko akiti et osana ndengeni abetoli solo na kota kapis motugene la kapis mpanzi wana nyoso wana batala muka pe base belé mais tellement babika ke no mokonza mboka soya papa campus betida ba mona na esute plein les oebi sona nenga osala te sikoyo yeba sikoyo ke no kase sikoyo eza chef ya fatigue c'est donc na yebité na émotion ni bon comprendre au moni de ali baby de so koti mutu na kata makila et ko bimiso maele nyoso bu mutu nzamba pesio na mutu no ba no mona li baby donc olo ba makambo eza malamu te yo mona ngo malamu oya malamu yo zo mona ngo mabele ya confusion wana
Vous comprenez? Donc toi la mingi ya olobate alakisi déjà le lenga zali na tina ye na éducation o azui non pas la bango papa éducation contact. Lelo ndenge to ça awa soki éducation na finga ate mais na yeba ndenge ni osani. On a sambela kanzana. Lilo banza monga na yo kaka oh Jésus notre Seigneur. O atambwisa ngai bisinga ko finga te mais sala tout droit. Soko moni mutu la mabe éclairci mutu. On ne ko sali eza eloko mabe nga soki ezalaki ye. Alinga directement na leka na ba média na ba nosenga beskiz ndenge mwasi wa mundele akretaki président na biso libanda. Tanga yoki ba message ebele ye moko leki sous na chaîne ou asala émission asengi bolimbisi c'est ça énorme. Biso nyoso toza parfait mais to tambolaka na ba éducation na mabiko ya Nzambe. Comment fait que non maman lokola en plus mes première dame au banga ito na lobele biso. Il y aura des poursuites judiciaires par rapport à Popo Atenaki. Tout à fait. Maman ça na ba foka na ye. Ba okanga te okanga ye na ba Popo Atenaki parce que ça mabe est-ce que maman ne mutu ayebisaki justice yeno même mise ya mameza na justice yeno ba gebimisa papa na bango na ndako bato. Tangu papa na bango ayebaki azwaki ndako wana. Ayebaki te yeno ndako eza ya mutu. Ya gani c'est que on va éternellement na mboka oyo. Papa, Dieu est Dieu de juste. Dieu est Dieu de justice. Nzambe akolinga te ngai na zio na isika mona nonyo kolayo. Akolinga ta ko tami fait carrière na ngai. Balanda lisolo ya Esaú te ya nani Esaú. Balanda ngote. Papa, balanda ngote lisolo ya nani oyo. Roi oyo Nzambe botolaki pouvoir nani na kati ya Bible oyo apesaki David. Nani oyo Saoul. Etera bango batanga la Bible était. Nzambe so de arracher eloko, arracher so de apero na mutu mususu. Ato luki nini suka nango. Saoul asala wapi? Akufaki ya. Parce que abanako esimide les oin on Nzamba pona ki lisusu. Pour aider Nzamba arrachaki. Si on va comprendre que non na ta obasa oyo, eza na ta on Nzambe déjà arracher bango de eloko wana. Ba tala. Kilolendo eko sabinote. Kilolendo eko sabinote. Nazolo bayango. Boniko kibonga eko sayote. Soki Nzambe abotolo eloko. Papa, ato sali nyonso. Oti ko lonzango lisusu te. Parce que Nzambe abi na pesa ki o chance o gérer yango. Alors vous voulez dire quoi? O gérer yango mabe. Nde Nzambe abotoli yango apesa yango na mutu o azali na motema ya malamu ya kosunga bato mususu ndeko na ngai. Ozo comprendre te. Apesi yango pa mutu mususu amoni azana bolingo wana. Siko yo ozaki na mutema ya mabe. Olingi osani no cha maboko na pa mutu na po bosala ya mabe. Bokokutana les mêmes Nzambe wana wabungilaki David Bitumba. Akolongi se pe soki bokosani les mêmes Nzambe na kolekisa bino bokoya. Pe bokende histoire na bino na mukile sani. Esili. Na ba mbongo wana bozana ngwana ekotika na mukili. Boluka pe bibelobi chercher la paix avec tous. Et sans la sanctification personne nequel ne verra le Seigneur. O bango bazo sala wana ba luka pété. Ba luka ne la guerre. Biso to ba na Félix, to ba na maman Denise. Tant tozoka ba propre bongo. E ko sala nga malam. Yo nengo za bosoko ki tata na ba finir libane pa mutu musu ko sala malam. Ata yo sambelaka. Et ko sala malam te. Maman Denise asa maman na ngai, Félix asa papa na ngai, naza na droit ko respecter ye. Naza na droit ya ko tambola la limema. Ozo comprendre na ko linga na finga te. Soit disant moi na libebi. Pona moi na libebi. Papa, aza niveau moko tana moi na Félix oya suka te. On peut pas. On a lobi yango bien. Aza niveau moko tana moi na Félix te ya moko ya suka wana ya mwasi kitoko wana. Aza niveau moko na ye pas ça kitoko. Kitoko na ye c'est ya moi na libebi. Kitoko na ye ezali ya moi na libebi. Webi ke Satan za kitoko makasi yebi yango. Webi pourquoi Satan za kitoko makasi? Pona ko séduire. Tanga na kata Bible ba ko yebi soni l'âge de la lumière. Eza pona ko séduire. Mais sozo na kata Bible mo na chezabi azaka ta na beauté te. Azaki ne lo côté. Pona ko seplisa batu. Mais esika o beauté zali, esika o séduction zali. Yango na papa bango azaki séduire na kitoko na ngana bimaki na ye. Ah bon? Mais na zo biso vérité. Na osilika. Na osilika. Il dépasse États-Unis Hollande au silika te ndeko toza ba question de photo posée awa. Mona moko tozo continuer avant to chiter na mambo wana. Depuis que boso en coalition na bande on a bino INC oyo yebi très bien ça combattant et 10e to yebi. Mais pourquoi moi séparation on a toujours bande comme ça zo tenir ba propos que bande ko INC so ba bimi faut ba kanga bango le 21 ba ko ba tambula pona ndeko visual caméra. Pourquoi ni moi séparation? Papa, IDPS
tolinga mutu nyonso mais bato balinga biso te bato balinga bino te nde bato balinga biso te parce que bato balinga biso te parce que biso totambola na makambo na aliment tolinga makambo nyoka te lelo o Félix Tshisekedi soka kotaki na makambo mafia na bango olingo mwana nga mwana bazobetelaki maboko tellement zali mutu oyo nzamba atindi na mission yango zali komona bazali kobungisa bitumba wana biso IDP tozana bato ya mabete kamera boya biso afinga biso na 2011 lelo mwana mboka Félix Tshisekedi tango aye ayambi kamera mais o kamera sali Félix Tshisekedi yo yebi yango te plus que trahison muninga zolia na yo amoni yo ke ndeko nanga to souffrir nga na ye mais yo za dia intention mabe kati na po bomangai yango ta mokitu tambola kana bolingi tango Jésus lobaki aimez vos ennemis amour wana yango ne diminaka force ya nani e ko bundela yo bitumba soki Félix azaki motema mabe contre mais lelo nazo soki mwana mboka za mabele mais tellement nzamba zo mona motema Félix aza sincère yango no moni bible lobaki nyonso na koyo kosani e ko bima na poisa siko biso to bengani bango te bango monde ba se retirer na biso bango bazolo ba ke non Félix na kangisi président na bango est-ce que Félix dem zangene ko funda ye likamwa 15 millions oh bango bazo beta lelo bazo loba wana oh église catholique batambola marche à 13 personnes baloba combien de personnes 13 personnes to betela bango maboko na boulevard biso neto za awawa mokoza biso mboka fingama mukolo kuta kenda na poto batune question na benyango ba retro commission Félix abomba enanu abesi mona maike no tale loko o mengai ndi anime zo mukumba na ya fingama papa na ngai ate balobi basala ka mabe non silika kosilika combattant tozo sola kosilika mona mboka tozo continuer ma va to kende o pesanga kana makasi to continuer kuma mituna wana zo pesanga kana makasi IDP États-Unis zolanda kosilika mona mboka boniko doze Félix aza mwana na bino yo ne muto botaki lolenge ni bongo bosakana mutu tina niveau na mwasi na ye nazo tuna bino pona nini ndenge wana soki o manka tata na yo kolingo manke batu nyonso te na kosilika te mwana mboka boniko kitamo ba question ezebele so to siliki awa au moins ki ba question so ko répondre te avant to chiter mwana mboka lobani ko lancer na ba nyonso o bazo continuer toujours ko tia bakal na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o ye pona ko bongisa mo o ye na vision que peuple et se retrouver na mandat o yazana ba nyonso bazo ko tia bakal lobani no ko lobela bango avant na poser ba question so mambutali coalition FCC cash bande ko nga wana nazo comprendre bango te so mituna bango sali ndenge nini nazo yeba te titre ki professeur o balata wana na yeba te ezali ya nini ponga inebi professeur azali mutu ya mibeko professeur azali mutu azali ndakisa azali kotalisa bato bayebi te balanda luvi wana mais lolenge nini bato wana mboka weze ya biso nyonso intérêt ya Félix Tshisekedi ezali na mboka oyo Félix Tshisekedi abotami pauvreté Félix Tshisekedi abano kende amano mata ajo tongo awazo kende poto atamboli poto mobimala depuis azana mwana muke sinanga za l'opposition Félix Tshisekedi akoyepe koloba ke non avandi nanga na kota makamte de vie nanga papa nanga bongiseli biso vie penga pe na tangi classe nanga nazo sala vie nanga mais atali wana te Félix Tshisekedi aza pauvreté Félix Tshisekedi akotaki Congo ayo kota na pouvoir na pauvreté te atambo na ba jeep pa delix atamboli na Congo pamba te siko lolenge nini oyo bango bakoyi koloba biloko wana basala makambo keno bando bloquer mwana mboka mais so bazo bloquer mwana mboka baboti bana na bango est to yitolo bakena ba famille na bango nyonso baza ba millionnaire nde baza wana ezala batu musu wana baza ba mbongo te tango mo bazolinga basala ba avancement mboka ekende te bande ko na bango mususu wana o baza pe na bosuite lobi bango bakokomi de mikolo bakokende bakokufa sikoyo batu oyo bango bakotikala ekozala lolenge ndenge nini ba o bakotikala soki mboka o bazotia ekozala lolenge nini papa nazolo bango bien ba diaspora boyoka ngai Félix Tshisekedi azali cartouche ya suka oyo nzambe abombaki pona mboka Congo landanga bien nalobi azali cartouche ya suka oyo nzambe abombaki pona Congo oyo les seuls mutu oyo azali kobongisa mboka oyo ezali mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ande oya Félix nenga zawana yene mutu obongisa mboka oyo yene mutu komona Félix Tshisekedi yene mutu koya Jésus Christ et kwa kokuta Félix omoni ba église ebele ezo fongwa mo efongwa mebele na ba coin oyo papa eza pona nini mutu ebi moi de verset biblique ngana na chrétien nazo lobango toza na yo awa tango komona misala ebele kokoma ba église ebele miki ozo mona wana ebele nza mabengi bango te eza pona nini bakimeli na nzela wana po bazwa moya ko vivre mais tango misala kokota ebele komona ba osani bakokima ozona nanga malamu
bakokima parce que eza na bato nzambe abengi na baoyo babengi te. Félix Tshisekedi pouvoir na ye c'est le Dieu nzambe mene mutu apesi yango omene ngo zabo soko botami na eloko moko nzambe tindo na mokili o papa ta batielo 4 fois poisson okufa te kino jusqu'à ce qu'on accompli biso nzambe tielo na mokili. Félix Tshisekedi aza cartouche ya suka pona mboka oyo soki bazozela ke mwana mboka Félix Tshisekedi akufa bafongola misu nzambe anolekisa bango anododa bango boye tant okei yatikali na mena so ebisa yo ozokamwa nini continue mwana mboka boniko nazoloba makambo eza réel ozokamwa nini continue bazolanda continue nazali koloba bien azali cartouche ya suka nazoloba ngo te po na sentiment ki ya IDPS te nazali koloba yango selon la révélation nazongisi yo na sima na 2011 tango papa na biso Etienne Tshisekedi a raté pouvoir o nazolobelo nazoloba normal papa Tshisekedi nazolota kaka papa Tshisekedi a commis président de la République nana lobi be élection de salami china rambo de abimi de président maintenant siko na koloba siko nazolota commis président ezalaki langage nzamba za koyebisanga sans que ça le savoir. On mena so bisa o vérité ezalaki langage kotalisanga ke non Josué ne mutu akoya esika wana nga mona kaka Etienne Tshisekedi omona la muki na bi papa naloti Etienne Tshisekedi a commis président papa bi bon c'est que akokoma kaka nzoka ezalaki langage omoni tango mususu langage ya nzambe sala maka mususu po to comprendre te avec le to koloba de loko ezalaki nzambe ne mtanzani azali koloba yango lelo on a na pouvoir mwana Etienne Tshisekedi te siko mabeli neza Félix Tshisekedi aza mutu libanda aza congolais te pourquoi bakosamba biloko ndenge wana bango balingaki mboka o ndenge ezalaki bongo ba vivre baliaka biloko mboka ba congolais ba souffrir bana na yo journaliste yo zotambola mutu mais biba libanda mboka omona journaliste kwa aza na mutu ka telemisi pe aza na paiement depuis 18 ans o ndeko na biso asalaki atiki bino justice oyo ekufaki ekomaki justice ya bata mboko na bata babola oyo bazolobaka no basambaka na mutu ya mbongo te lelo nzambe asungi biso eloko wana elongwe papa tikala na biso na biso koza sincère devant nzambe ata babundisi yo ndenge nini bakoka yo te na ye na peso proverbe moko omoni baegyptien ozomona wana nzambe ayebisaki Moïse nzambe abengi Moïse atindi Moïse mission abiki elibere bana Israël les mêmes nzambe ayandisi keri ya nani ya pharaon d'Égypte nyonso ezali pourquoi mpona kotalisa pharaon ke ye na mokili oyo aza pamba ngai nde nzambe nakelaki ye omonaki nde balelaki abandi ye nanu bana na bango abandi nano na banzoi magororo amoni mutema mutedaka libanga abengi ange ya liwa abiyaka bino nyonso ne bona commandement na nganga moko yemei nzambe véritable yemei c'est Dieu asimi pema na ngai asimi pema na yo na pema ya mwana libebi abengi ye abi nanda na poso kene Egypte beta mwana nyonso ya liboso kino ya banyama milelo ezalaki na Egypte tango Pharaon moni bonga lobi nini Moïse ye bokende atiki Moïse kimia Moïse abandi kobima bakonseye ne ya lokuta baye yo ndenge nini ozotika Moïse akende tala mango basali biso bandako bande bakotonga ngo orgueil sani elati abandi kolanda Moïse bana Israël batala liboso na bango boye asima na bango bamona ba Pharaon batala liboso bamoni mer rouge babandi koganga nzamba tuni Moïse makele nazoka wana ya nini Moïse alobi basuki mama eloko kosala ezate nzamba lotuni ozani na maboko alobi nazali na bâton tala nanu aveuglement ya batu ndeko na ngai bino bozoya bomoni lumière euti likolo eye etelemi na katikati na bino ebare bino nzela papa ata balobi baza zoba okososola te ke bato baza bato akotouche te na tuni yo mutu na répondre ngai okososola te mire ebare bango barrière bana Israël papa Moïse a fongoli mer rouge bana Israël babimi nzambe siko abi bon tana bino siko lokola na pesi bino ba avertissement bozoyo kate tana bino siko ekoki ya mer rouge ezaka ya kofungwama nzambe atiki bango bakoti vraiment tina esika ya modindo Moïse asali kaka boye lelo basali bandeko wana basosola batangaka mingi ya Ancien Testament lolenge nini nzambe opéraka batangaka Bible bakososola kopesa bango peut-être mayele o bazana yango te mwana libebi atanga na Ephésiens 6 ekomami enfant obéissez à vos parents Paul alobi totosa même si ba vieillard mais na soki ozotosa bango te okozani sengo nzambe ndenge nini nzambe kopambolo ndenge nini atanga Ephésiens combien atanga Ephésiens 6
et bandi yango et bandi non na femme soyez obéissant kita voilà balobi mwana oyo azali komona bolumbu ya tata na ye aza modi sikotango mwana libebe amonaki bolumbu ya tata na ye et olingo tali sote ki aza modi déjà mpo na nga kutu na koloba ko mama na ngai inde dis nyakero kolanda mwana libebe ana te aza ta niveau moko ata na linzaka na yo te po soko oyobola na ye bokóma na ye ndenge moko donc mona ye lokola eloko moko boye ya insista te na mokili continue bamission na oza nango kolanda bamakelele wana te soko ozolanda otieli te ozolanda yango bazodistraire yo continue chemin na yo soki mutu aza na volonté amoni esui ye aki aporter plainte akosibir peine na ye acomprendre ke non na vie kozala mwana libebi eza malamu te mwana mboka très cher mi fidèle internet besoin na biso toza na combattre tozobetana toujours ma solo par rapport et actualité politique ya mboka na biso ma vato chiki on a boyaki mwana mboka asilika po aza mutu asilika mingi abetaka makofi na plateau ne bozomona awa mais na boyaki asilika po na ba question to moni coalition FCC cash ke bi ba tête bazaki na coalition FCC cash mais même tozoloba ba kombo lingolongwa po ba changer ba cha ba kombo mususu to moni président Jean-Marc Kabunda président secrétaire Augustin Kabwe ba balongola ba po ba remplacer ba kombo mususu kolongola ba mwana ezoloba ba pelepe na ba mususu ke ba moni ki aza fort ba balongola ba bato ba cha ba pete ko mwana ba balongola ba kombo wana ba ba mususu ba remplacer ba moi ba impression les amis omoni mutu o azana mayele akenda na makambo mingi te Yesu Masiya tanga azaki na mokili ebeke shida mutu atrahi ngai mais azwina kesa mbonga sani apesi ye ozolanda nga bien nazozongisa oka na makomi makambo ezosalama oyo papa ezali makambo ya sika te eza makambo ya kala tangaka bible otangaka bible te mpo na nini ifali otangaka bible otangaka te foso otanga kotuna nga mituna oyo te zonga na kati ya bible jésus ayebaki ke shida mutu akotrahi ngai mais jésus azali mpe na pouvoir ya koarrete makambo wana esengelaka asala nini akomisa banguna na ye bamarche pied Félix aza mutu ya désordre te Félix a l'homme de paix ayebi neni na akenda bato oyo soki Félix abi abima libanda vuya ekosala mabe même si nzambe mpe likolo akosepela te aza mutu arespectaka baprincipe na ye bato wana nde baza bato ya désordre soki lelo oyo balandaki volonté ya mwana mboka Félix mais lelo toza na boye te eza bango mo nde baoseme trouble parce que diable ayaka mpona osani mpona koboma mpona koyiba mpona kopanza nzambe ayaka mpona kosani mpona kosangisa mwana mboka azozala motema ouvert devant bango mais pourquoi bango mpe bakozongisa mpe récompense ya motema malamu est ce que yo olingi bozongaka na esika wana papa bozolota pongi ya baba nzambe akotikala kopesa bino yango tata génération na bino na eloko oyo bosali pepe congolais nzambe akopesa bino yango te eloko Félix Tshisekedi asali aza mayele pourquoi eloko oyo esalami ndenge wana babi muta mayele soki azosala likambo bato mingi bakritikaka ngo ata un artiste soki azokompoa tosala eloko na ye bato ebele bayaka oyo eloko nini aosala mais balobi kanga munoko kende nango zuka jusqu'à la fin ntango komona asilisi yango ndenge okoyebaki donc chema nango nde ezalaki boye ok omoni nazopesa oyo lisese moko omoni soki na kati ya mai okuta munoko ngande fongo minoko kaka soko za zobo koloba nini oyo eloko te oyo ozwi liboko se nini ntango ngando okoyoka kaka asanti ke no machon na ye se nini ezwi eloko ntango okanga soko osongi liboko ndambu te ndenge okotuna ngai munoko eza ya kofungwama oyo ezali dernière chance omoni ye toza boye nzambe alinga azonga de kala tous les prophéties nyonso apesi na Bible ekokisami na minute so nzambe atikeli biso patience okoloba ntango nzambe akoboma bato bandai kotosa tobenga nzambe mutu mabe eza lolenge mwana mboka Félix Tshisekedi dernière chance apesi bango soki botosi opportunité oyo te ntango makambo ekoyinda ngai naza na problème tata na miso ya nzambe akomona naza na likambo te bazonga bato biso nyonso tozala bakongolais bazonga bato batala avantage ya mboka na biso polobi mpe mboka na biso banda kolobela ngo mpe nde tozoka bazolobela baafrique du sud nde bazoka tozolobela baegypte tozoka bazolobela batunisie stabilité ezali normal mais soki bazali komemama mpona bongo nzambe olona bango na se bakokende bayaki mutakala pe bakozonga mutakala mona nga ona ngana loba ya suka yango wana. Merci beaucoup mwana mboka Benjamin, une autre Benjamin oto ande ko luka mingi muta makomi muta Bible yo to zelo to solana to beti masoka nde bosenga to sola mais pour finir dernièrement na yo ya mokolo na lelo po te ki to luka to ya mbosu na plateau to me ko sa analyse par rapport à information actualité mboka na biso mais une dernière mot pour mokolo na lelo ko zana. Bon dernier mot na ngai bosenga nini na mokonza mboka Fachi Beton. Na sengi toujours Fachi Beton
kobosa na esika outi te tala nzambe liboso tia nzambe likolo ya nyonso kotala kutu bokonzi na yo te avolala papa buka mabolongo na se bondelaka ta pendant 2 heures du temps mpo na vie na yo nanu mpe chaque jour nasambelaka na esa nzambe tindelaka armée céleste yo domona armée céleste tuna Eli ayebisa yo bayokanga Eli serviteur na bandolenga inga ye inga Eli alobi tala mwana oyo est-ce que yo zomona armée o bantouré biso te asenga kinzamba fungola miso atala boyoka ba char entouré armée nyonso ya kabayaki fatine ngazana à part batika tabamura koyate azana armée céleste dotango de la projet ya koya po na intention mabe armée wana o atambula na wana a bouleversé bimisi makamno nyonso na posa oyo moko pa ete ba bakangi yo armée céleste qui veut dire bonzamé na bonzamé azalina armée céleste obite ke non zamba zana armée céleste obite ke non Jésus tant pilote akanga ka baki yo zana aucun pouvoir moko te ko bisanga sike uteke patata na ngai naza obligé ko kitisa banji na ngai o la armée pour ba ko bundela ngai mais tellement Jésus qui na biti ko accompli yangwana asala ki asenga bango osani osarete pour ngana otobika na osenga mokonzi mboka soyez soumis dans la parole de Dieu, que décevoir Jésus-Christ était comme Esaü a décevoir Kinzambe. Puis, obéissez à Dieu. Si Kanana droiti, Kanga Mato ina yo mwana mokonzi, Jésus-Christ ba finga kiye. Komi kitisana yo sanango, yangwana moni nzamba azotombola kokaka. Azotombola kokaka. Pourquoi? On a simplicité à makasi mokonzi mboka. Nazolo bate pona flatter ote mokonzi. Na olo bangote. Oyebi ngaite, menga na yebi yo. Tellement tout ça bateau tout ça na moi non ciel Lubanzambe malgré tout ozala nga pemete pour na peso conseil mais nazo peso conseil ya mosika naza ko ozala ba conseiller belé voilà na roti na te salabo été ngaza muto na sambelaka bibelobi à moi la vengeance wana nzamba zali nzambe ya justice ya ona moni justice osani ezo sala musala dernier mot na ngai na pesi ba diaspora nyonso bazola na ngai na États-Unis na New York malgré tout na koma kuna te mena zana ba makamu nyonso wana mutu voilà na Miami voilà na Texas na Atlanta na Belgique na pesi no ba mbote belé comme on a ezali Benjamin Netanyahu voilà comme on a ngwana Benjamin Netanyahu webi comment pourquoi nazo komba pourquoi ça komba ya Netanyahu pourquoi premier ministre Israël ayo kana makasi ko le président ya Israël homme fort pe amuto atosa mibe kwa nzambe ya ngwana na zoka na famille Tshisekedi parce que non pote toi famille Tshisekedi papa na ngai papa aboti comme les agi Tshisekedi comme on a Benjamin Tshisekedi Nkelenda. Voilà, on va en parler dans l'émission Zermona Mboka. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. Excusez-moi, nalingaki kopesa linyombo ina ngai na bato nyonso kolanda émission oyo. Voilà, ya onde ngana na lobapo soki ba intéressé yango voilà akoki ko contacter nga na numéro na ngai ezali 089 27 639 na suka 089 639 na suka bana nyonso ya Miami bana nyonso ya New York bana nyonso ya Texas bana nyonso ya Charlotte ya Dallas nayebi kuna nyonso nakenda ya esprit nayebi kena okende yango nayebi yango na bonzoto ba diaspora bazola nanga kuna bakobengisa na komona revisiter biloko nyonso wana nayebi bakanse wana. Merci beaucoup, c'est vraiment un réel plaisir ya koyamba ndeko lelo tolike mingi melo tozwaki tobetine masolo. Je pense que tokoyamba ka ne bosenga to yamba bafwa bashala vita mukole. On est toujours là pour vous informer avec John Kamane Maboko Ebende batebe azotuna John Kamane. Je pense que na mikolozo bosolana John Kamane poza wana toujours pour nous servir bino pour kotamba pour koya toujours kopesa bino ba information. Vous êtes nombreux en train de nous suivre en ce net moment na moni merdika bongo jolika bongo na katia Angleterre balandi biso Philomène Mukwa na katia Angleterre balandi biso na pesio mote ici kozali pourquoi pas à Dandrine Coupa hôtel Mosogangi wa na katia France na pesio mote Linda la présence na katia Allemagne et pourquoi pas Benezer Nzo la na katia France na pesio mote bosé belé bo s'abonner massivement pour to bando toujours awa bomoni lo vente bina grand boulevard pour que vous toujours ba information pour nous informer bino abonnez-vous massivement dans votre chaîne La Voix c'est pour avoir toujours des informations des actualités de notre pays. On est toujours là pour vous informer. Numéro ça on a ba question na bino ba message nyonso botikaka na numéro za to rozango to so bino ka ne te message na bino. Abonnez-vous massivement, on se retrouve à la prochaine. Bye bye.